Okomisi nga te igela kwafe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Bon. Encore? Oh, Eric, je pars chez Indindi pour les hommes. C'est aussi sexy pour les femmes. Dans ce cas, on y va. Oh. Ok. N'oubliez pas, c'est Bindou Bio pour les enfants. Eh ben oui, dans ce cas, on y va. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Salon Hugues la Coifficoté. C'est aussi pour les femmes. Ah. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoifficoté.com. Hugues la Coifficoté, l'homme qui coiffe la ville. Salon Hugues la Coiffe Icoté, c'est vraiment sexy pour les femmes. Nous les hommes, on manque les mots. Pour les enfants, pitoupiou, il dort. Trop de diki. Chikicha chikicha cha cha. Et moi State, moi Europe, moi partout dans le monde. Opération Pesandako Valeur pour tous vos travaux de réparation, design ou décoration intérieure et remodélation de vos maisons. Contactez Pat Art Design. Pat Art Design met à vos services décoration intérieure avec la technologie des pointes. Montage des meubles de télévision, montage des plafonds, décoration des murs, décoration de vos chambres, réparation, peinture, carreaux, bois, réparation des murs et tapis. Pour tout contact, appelez Pat Art au numéro WhatsApp ou télé +1 34 77 48 87 61 ou au +1 90 39 52 60 99. Pat Art Design, avec peu de moyens, vivez l'atmosphère paradisiaque dans vos maisons. Mbongo ike kaka, papa, maman, jeune, elenge, sepela. Keba na ndako na yo ya États-Unis, ya Europe, ekoma lokola Pakadjuma. Na mbongo moke, benga Pat Art Design, okozala satisfait. Ou soit, contactez Congo Promo au 774 578 75 63. Onyokwamaki, osufraki, abus de confiance na famille, okokaki kotonga ndako te. Eh oui, voici la solution. Fini les tracasseries. Parce qu'avec DKS Construction, rêve na yo kotonga ndako ekokisami. Yoka bien. DKS Construction, entreprise moko spécialisée, expérimentée na construction ya ba immeuble, bâtiment, maison, bandako ya ndenge nyonso okoki kotonga yango na DKS Construction. Ata ozangi terrain, ata oza na projet ya kosomba, ya kobongisa mpo ya koluka ndako, DKS Construction ezali spécialisé na matière wana. Olingi kobongisa immeuble na yo, olingi kobongisa ndako na yo, olingi mpe kotonga ba immeuble quartier mobimba, eza spécialité ya DKS Construction. Contacte biso sans erreur. Na DKS Construction toza na ba architecte na ba ingénieur oyo bazali très qualifié koleka mpona kotongela yo ndako oyo ezali ekotikala immortel, inoubliable. Oh yes. DKS Construction vous propose aussi ba service lokola luminosité ya ba bâtiment et éclairage public, installation de vidéos de surveillance, installation de systèmes d'alarme anti-intrusion pour véhicules et maisons. Ata mutuka na yo bakoki kotiela yo alarme moko ya suka. Oh yes, olingi talo ya pete, car DKS Construction eza koffrir ba prix moko très très abordable, okoki konégocier yango, ofutaka ndambo ndambo. Oyo esengo te. DKS Construction, mwana Congo, mboka ebongi, yaka. DKS Construction ekopesa yo opportunité ya kobongisa avenir na yo, bokoko na yo, vieillesse na yo. DKS Construction, pambolama. L'agence d'export et d'import Michelu Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Plus bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Bana ya Dallas, bana ya Etats-Unis mobimba, DHL eye na système ya buka lelo, lamba lelo. Bokota bokota, l'heure est grave. DHL garantie assurée na ba prix moko nanu ezala te. Tinda colis na yo na Kinshasa to na Afrique mobimba. Livraison à domicile dans 3 jours. Samba senga bongo ya livraison. Ba poste kutu ekosa ekoma kimpiato. DHL omeki okangami. DHL sala mombongo na yo à 200%. DHL otindi mardi, otindi mercredi, otindi jeudi, otindi lisusu mokolo ekoya. DHL tour oyo enyati bango nyonso tout. Pour tout contact, benga mwana mboka Yale Financial Service situé sur l'adresse 2821 Brown Trail, Bedford, Texas. Pour tout contact, appelez au numéro 972 890 87 81. Service d'accueil assuré. Solution emonani, tozo travailler sikoyo na DHL. Donc ezali garantie. Toza awa lundi jusqu'à vendredi. Vous avez votre colis, vous passez ici. Toza na ba cartons. Nakoki kolakisa bino juste l'idée sur les cartons que nous avons. 3 jours, 4 jours, ekomi na Kinshasa. Ekokota jusqu'à 10 pounds. Otondisi yango, prix eza na se, garantie 3 à 5 jours. Ekomi nango sans problème. We're super excited to bring it to the Congolese community. We have 4 different sizes of boxes. It's reliable, fast service there within 3 days, and we have a really good competitive price. Chez Yale Financial Services, solution et monanier. Bonsoir mesdames et messieurs, merci de rester branchés sur Congo Promo Télévision. Dans cette émission Excellence, présentée par Scotty Kabalou, la justice de la presse, comme c'est accoutumier, notre devoir de vous satisfaire, donc c'est de former, informer, mais aussi de vous divertir. Donc aujourd'hui, je suis avec un jeune talent, lui c'est qui, donc vous allez découvrir ce qu'il fait, parce qu'il est chanteur, il est parolier. À P S P, P S P, P S P, Belé, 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 Belé na ba grand leader autour de Boyebi. Donc vous avez vraiment intérêt de rester branché sur cette émission Excellence. Donc je profite de dire merci et bonjour à l'ingénieur Rafingindou, le boss à Congo Promo Télévision, sans oublier celui qui est à la réalisation, donc Cédric, le professeur des élèves, donc l'équipe solide. Donc avec ces routines, nous allons parler de beaucoup de choses, mais aussi pourquoi pas tout toucher plus bas point, tout et amuser que selon l'actualité, parce que ça nous oblige aussi. Serouti, bonsoir. Ouais, bonsoir, Scotty Kabal. Bonne santé. La presse Tokos, Angolo, Nkolo, tout ça bien. Toyembi lelo parce que il y a vraiment de la matière, c'est que bato bolanda biso, on a besoin vraiment oyoka. Donc pour un premier temps, avant de côté ma solo, je m'aimerais bien aussi présenter parce que Congo Promo, donc but na biso ezalaka pour lancer la promotion d'artistes. Donc Congo Promo Télévision, c'est le nom de cette chaîne. Donc tu vas commenter de te présenter, tu es qui, tu fais quoi, et puis tu es au côté de ma question mosusu pour te dérouler l'émission. Ok, merci beaucoup. Je dis déjà bonsoir à tout le monde. Bao Bolanda biso, ba internautes, tout y a monde entier, donc partout ce Kaboza. Bonjour, bonsoir à l'heure à laquelle Bozo biso. Moi c'est Alain Seroti, la merveille. Donc je suis artiste, musicien, chanteur, compositeur. Donc je fais ma carrière. Non, ma casse, hein, c'est que tu vas yoka moi bien. Ouais, c'est Alain Seroti, la merveille, artiste et chanteur, Compositeur ya mboka Congo, donc je fais ma carrière. Voilà quoi. Et Ferruti Lelo, s'il faut le dire que non, on a titre moko boye, il a sur YouTube orphelin. Mais avant tout, comme on est orphelin, et on a un parcours mon pour ça là, ou beta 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 dans l'orchestre, essayer un peu de récapituler tout ça pour essayer de sortir bon là. Ouais, merci beaucoup. Ngai na bandi carrière nanga. D'abord naza mwana commune ya Kin, après Europe Pairing na biso bakota ba mpasa na bibwa tokoma kuna nde. Et c'est par là nde na banda carrière na nga na ba vie na nga ba Dikando, ba Rama Boss et les autres. Tina yo longwa na yo orchestre ya vie na biso Sébastien bar mo ezala bakota bibwa wana Sébastien azalaka pe na mouvement na ye. Na travailler na ye nde na yo longwa na ke ina na ye koya na Air Victime. Tout va non voilà. Avant de tout qu'il Air Victime. OK Ina. Parce que tu te sentais, il faut back sa musique, le Roland musique bien, aux la musique qui a classe, bien, là on est au monde qui, au Corée encore, qu'on a Ina, parce que on a bien musique. Ouais, justement, parce que bon, parce que nga naza, naza ko tanga tant dans un diplôme, il fallait na à l'université. J'ai choisi qu'il faut na tanga na Ina. Na Ina logo nazaki déjà na musique, na makila, moi na sa musique ezaki te là-bas. J'ai travaillé avec des Jonathan Licon Papé à Sonam. Ah, Jonathan Licon. Ba massa nanga ba taboche na mbonda. Tondo travailler na bango chaque matin, donc surtout komi avant tout banda ban chic photo beta lindanda to yemba to sepela. Non, il no sa no no sa ni chant animation culturelle. Ah, tu sais donc non bien collègue, donc collègue parce que nga monaka déjà ina ifasik, donc on est tous pareils, donc c'est ça voilà. Mais est victime, okompe na est victime. Après est victime tellement nazalaki bercé na musique ya grand frère Fally Ipupa di Cap la Merveille na 2006. J'étais à Brazzaville, temps droit chez mes Bimi, premier titre oui captivant ezara Kidianfuka na otala ngobo, c'était tokos dans na lela fort. Après vers la seconde captivant fort. J'ai chanté déjà mais j'étais pas vraiment au fond. Et puis quand on attend na yoki on dit après ça sous force courage en sa musique tant dans son équipe na Luka pe vie na Alain Nzambe, Alain Nzambe amemanga chez vieux ti pe to vanda ba temps moment ba. Ba beta na victime tant yo tant yo comment okuta ba nani ba equaliser nanu ba. Nga pena depuis droit chemin. Comprendre? Eh, mais est-ce qu'on a qui proche collabo ngai tant na ye j'étudie na ki na école na ndo tanga. Voilà inaka. Te wana na zana ina te na na humanité. Verbs nga ve ku tout ve muta asola nga ezaka chef Gino Liaki ba ve mon vieux Gino Liaki na pesi mbote donc le Mbunza national. Ba ve nga ba zagalo ba chef atelier kunyanga ba ngonde ba yambanga Alain Nzamba tikanga na mabuko ya ve nga zagalo. Ve nga zagalo na sesanga test. Ayokanga sepela mais bon Laurent azalaki na chika biso nga petit nanga sola nde elengi ya musique ozwa ta diplôme te donc kende tanga pe ozwa ta mwa diplôme na esala bien après oya au palais non et c'était ça ce qui était fait nazwi diplôme nake ina après na roma pe ozonga lisusu te ozonga lisusu ozongaki après tokomaki kotravailler wana sikoyo nazalaki vraiment lisusu pena te ke non au fond so ndeni mpona komona ba makambo ebele nakomaki kotravailler na baya ebele naopesa nakoma donc namonaki nazala esika moko naza borné nazalaki kaka nazalaka na F victime natambolaka na vie nanga Alvarito nazalaka na bona travaillaka na ba Jonathan Wenzi ba vie nanga Télé Gunyanga ba tout, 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 tout. Mais et le mot lobby est très important parce que quand tu étais encore à Brazzaville, le tout premier titre qui t'avait captivé à ces moments-là, dans l'album Droit Chemin de Fally Ipupa, c'était la chanson qui dit Fouka. Est-ce que Rose Pelissabatu, c'est un peu de faire qui dit Fouka en live pour que ça plaisir dans tout le monde? Est-ce que c'est possible? Ouais, c'est possible parce que c'est une chanson aussi, je l'aime bien. Naza pe na frère na nga a abetaka guitare. Abetaka guitare. Donc, ça, ça, guitare à Roya et c'est un peu, oui, donc, qui dit Fouka, tout bétalant qui dit Fouka parce que ça va faire un plaisir. Aïe, aïe, aïe. Ah, oyoki malili. Mais bopusa nikoni na motoko. Est-ce que kondimanga? Soki nayebisi yo ke nalingaka elili na yo liboso namona yo e. Paolo de Souza. Est-ce que kondimanga? Soki nayebisi yo. Ke nalingaka elili na yo liboso namona yo ye Paolo mon amour ezalaki plus que bolingo yango wana nazangaki maloba ya sika ya kodetruire ya koyeme oh mon amour mapata eza komona nga mapata eyebi nga amoure eyebi ke uta na botama na viva nanu emozo ya bolingo te likolo na yo nakomi oyekola bajese ya sika paolo likolo na yo mongongo na ngai esongi ya bebe amorenga mama nani apesanga pouvoir mpo natelemisa ntango nani apesanga makoki mpo natelemisa ntango Scotty Kabalu, justice de la paix, Alain Seroti, Jonas Kipembe. Ok, je pense que ces morceaux a fait vraiment de plaisir. Donc, euh, mon ami euh, Rodrigue Nzolo depuis, la, depuis Canada, donc euh, avec notre, notre bébé, donc on est déjà ensemble. Et sans oublier mon pote Patrick Eloso. Mais allez, Seroti dans tout ça parce que tu as, tu as, tu as, tu as, tu as, une, tu as une carrière déjà sali déjà euh, mais ntango oza ko se présenter quelque part tu t'es dit que tu es parolier okomaka banzembo est-ce qu'il y a de de, de chansons mpe na baorchestre minene mpe tu as eu à, à travers avec bavieux obi bamaster nango mpe sa mpe basuccès sa mpe makambo oyo eza mpe ouais entre autres soki toki kaka na f victime wana kaka album libre parcours moi Alain Seroti hein, je salue à passant Alvarito Solo mon grand frère mon vieux na contribua na titre oyo ya tia wana donc Rosendal soki bobeti na YouTube libre parcours Alvarito Solo Rosendal bomona titre wana boyoki baparti oyo ya Fally ayemba c'est moi. Donc yo tokoma nzembo wana ya Alvarito solo. Donc ba partie oyo vieux Fally ayemba, grand frère Fally ayemba et puis na bakati. Eza travail mo boye, mhm. nga na tia mayele na nga vieux pe abakisa esala chanson V amema na mouvement grand prêtre avalida. Et puis ba partie oyo ya nga sikoyo nde yango vieux ayemba esala nga plaisir trop na vie. Voilà, donc il faut dire que dans, étant que parolier, tu as écrit aussi de paroles, puis Fally déjà il y a un grand Yamboka. Ouais. Mais s'il faut, côté la paix sous bien, tu es passé par victime, Fally Ipupa, Emma Banzembo, Yokoma, mais quand le même Fally Ipupa là, parce que tu es jeune, tu es en train de faire ta promotion, on a besoin de soutien, que les producteurs viennent te bah, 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 soutenir, yo, bah, œuvre, bah, mécène, bah, mais quand le même Fally, on a est victime, na esco, ya production. Est-ce que tu as déjà toqué porte parce que tu es passé par là, donc on va pire petit naï. Est-ce que les cas déjà on a pour faire la démarche, essayer un peu de comprendre qu'est-ce qu'il faut pour intégrer victime, il a fallu pour pas la maison de production naï. Merci beaucoup Scotty. La question na eu eza vraiment une très belle question. J'ai pas encore fait ces démarches, donc grâce à Dieu une émission on est tout ça là, c'est tombé vers mon yango. C'est pas aussi mauvais comprendre parce qu'ils ont souillé un jour on a eu malin grand frère parce que ça mentor na za idole na za mutumo na donc na sepelaka na ye na musique na ye donc c'est un vieux à qui donc na nde DJ Arafat andor loba source d'inspiration na ye c'est Bill Clinton donc nga pe na pe vie na nga Fally source aza source d'inspiration na Mais à part Fally pe na mona on peut tu as travaillé avec ton ami, Naïti, si c'est ton ami ou bien un pote, Naniki, le nom Chikito, Chikito, Nanti, moi, même, on t'a vu figurer même dans un clip, wana, et puis, et, qu'en est-il de votre relation? Boka, bon, là, bon, bon, tout sera ça, là, ma cam. Nayo, mais comment? Eh, viens, nalobi boye, hein. Oza mwana Eza agence ya mwana Njili, mwana Tshangu. Mais ozo s'hasarder otindaka ba colis na ba agence moko boye. Bando otinaka colis moko na 2004 ti lelo na 2019 colis yango eya te. Oyebi ke ti lelo esalaka mpasi. Agence eza kaka moko. Hein? Awa na tia mwana Njili na Sainte Thérèse, JB service nga moko na confirme yango mpo otindi 10 colis, 10 yango nyonso ekomi, epuis naza kopena likokoma te mbala moko. Papa, nini eza kolelisa yo? Donc esengo soki ezali makasi te. JB service eza kaka wana Kinshasa te. Oh, mais eza susu wapi? Ah, kozanga koyiba eza liwa ya mobimba. JB service soki okende na Brazzaville eza na kati ya Brazza mpo na bato bakamata biloko na bango na Brazzaville, précisément eza à côté ya aéroport ya Mayamaya, terrain moko eza wana ya football. Odini te, mama odini te, aye nzela moko na biloko. Mama di oui, naye nzela moko na biloko. Tokoma elobi toza awa mpo na bino, tozosala mosala mpo na bino. Aza mundeli te, ndele motu mwindu azali congolais lokola yo na ngai. Azali motu mwindu me makila mondele. José Bayila, yango omoni JB service mikolo oyo bato bazolobaka na ye kaka papa fwazeleo fwazeleo mumila. Igela kwafe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Kanda Taba Ikote Sensi. Nganda Taba. Fenenene. Nganda Taba. Chez Hugues la coiffe Ikote. Papa na Kerwan éternel Kenaya. Intabaikate. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Intabaikate. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Intabaikate. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Chikito, c'est un frère à moi qui n'est pas Super Dolls, que je salue en passant. Moba la Grâce Lady. Toyebana Chikito pas Super Dolls na mama sananga Gilles Diatikisa dans la Kenya. On a eu à travailler un moment na bamobe Molondo. Donc ça les gars que projet on peut et bimarati. Et après tant ayo qui quartier latin à Longwe. Nabimisaki opisi wana ya bonane, abengaka non frère makambo eza boboboboboboye nde nayaki. Ah, napesi mbote Chikito Makini vraiment, donc Chic Brown apesi yo mbote esika oza. Nde nayaki natiaki ye mpe point na plan wana ya bonane, totravaillaki yango avec les autres amis, ebimaki epesi mpe makambo nango, nayembaki mpe natiaki vocal et j'étais aussi figurant na clip nango, donc elekaka eza déjà na YouTube, bato babetaka bonane bakamona yango. Mais s'il faut nous proposer encore une autre chanson pour et ça plaisir toujours notre bolanda biso oyemba siko chanson ni. Wana na kosepela sikoyo nayemba nzembo na ngai oyo nauti otiango mikolo na YouTube depuis les 30 ezalaki na YouTube. Donc titre nango eza Orphelin. Naosenga vraiment na bato bakota na chaîne na ngai YouTube, vraiment bosabonne moi trop, botala yango. Chaîne na YouTube comment on dit? Comment on aura Bodomoni TV. Soko obetika Bodomoni TV direct wana kati, obetika Alain Seroti Orphelin, okomona clip wana oyoki maloba. Eza chanson moko nayembi, eza chanson humanitaire, donc j'ai dédié ça à tous les orphelins du monde. Donc moi Alain, toi aussi tu es orphelin? Justement, donc je suis orphelin des pères, des Donc, mères. Si on comprend bien, tu t'es inspiré de toi-même, petite réalité à Yomoko, mais comment? Je suis inspiré de moi-même et il y a une sœur qui est à Paris. Elle aussi m'avait donné d'autres idées et puis j'ai mélangé et ça donnait ce que vous allez écouter. Je pense que si mon ami guitariste peut venir, Tobé Tana orphelin, on a, et ouais, maman, ouais, ouais, maman, Yomoko, hein? Ah, ok. Ah, oye, oye. Ah, oye, oye. Di, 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 di. Nazonyo kwa mae, kolia kolala na pasi. Pourquoi kaka ngai malere poni nde nyokola mpo na orphelin? Maestro Kipembe mpo na orphelin. Nazonyo kwa mae, Kolia kolala na pasi. Pourquoi kaka ngai malheur eponi nde niokola mpo naza orphelin. Ah, Digi Fansaka mpo naza orphelin. Rachel, Rachel Muzembe, Jean Def. Nani azongisela ngai esengo nabungisa na mokili, négligé, humilié, abandonné na société. Nayebaka te qu'un jour mokili ekokomela nga bololo, anga zero tie, anga prince archange, anga sise, anga mama. Ah, orphelin ke kozala orphelin eza synonyme infériorité te. Orphelin aza pe na droit ya la vie. Orphelin aza pe na droit ya l'amour, affection. Lokola bana nyonso na famille, na société. E ngai ye, nani akosunga ngai ye, Scotty anga Seroti, nani akosalisa nga Papa Kevine, nani akosunga ngai ye, Aliosta perdu dans la rue, abandonné sans soutien, négligé, méprisé, sans valeur, moi orphelin. Partout en Afrique, dans le monde, écoutez mes cris de détresse. Ah, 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 ah. Nazonyokwama ye, kolia kolala na pasi. Pourquoi kaka ngai malheur eponi nde niokola mpo naza orphelin. Alain Seroti la merveille, orphelin. Nazonyokwama ye, kolia kolala na pasi. Pourquoi kaka ngai malheur eponi nde niokola mpo naza orphelin. Je pense que cette chanson, au lieu de dire que ça fait plaisir, mais ça a édifié tous ces gens qui suivent cette émission. Donc, mais Sekouti, koyemba yo, koyoka yo, koyoka, koyemba cette chanson orphelin, tu te mis d'abord dans cette peau, yo moko, parce que tu es oculaire, tu es orphelin. Est-ce que c'était facile tant que papa n'a pas quitté? Comment tu as passé tous ces temps-là et puis au Tangi Bachik Université? Même à présent, donc, c'est pas facile. Depuis là, ils sont partis, donc on rend toujours gloire à Dieu parce que et ils ont fait leur vie, leur moment, le temps. Donc Dieu a voulu qu'ils partent. Donc c'est normal, on doit qu'assumer. C'est pas facile à digérer ça. Donc c'est des moments durs, hein. Très dur dans ma vie, dans tel que je suis. Tu as besoin de quitter. Ah. Oh bizarre. Tu as besoin de quitter. Oh non non, ça sert à rien. Comment on dirait l'histoire là, il a quatre, hein. Non, ça sert à rien, mais bon, c'est bon, Dieu fait grâce, on est là. Voilà. Donc, il y a un, bah, tout, tout, bah, offensant à la vie, bah, tout, tout, bah, bah, méprisant, là. Et ça qui a courage, bah, non, paix, ça, bah, non, ça, là, pour les Luna, pour Maro, Naza. Donc, bravo à vous. On leur pardonne alors? J'ai déjà pardonné, donc moi j'ai, moi, bah, tout, bah, là, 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 bah, digital, fansa, ka, taka, nuance. Moi, animateur, a, y a des Si, si, parce que il faut intervenir. Il y a Zala, là, Parce que et puis, Zala, biso, boyo, Mais ka, et tu donc, yo, sikoyo. Je suis un garçon bon, tonton généreux, donc, nayebi obomba mabe te. Eh, nga soki mutu offensé, ngo sanga mabe, c'est que yo noza mutu mabe. Et puis je vais regarder, je vais oublier. Parce que Dieu d'abord lui-même, il est trop miséricordieux. Tout ça là, bah, bêtise trop, maman, maman, mabe trop, il nous pardonne. Et bon, pourquoi pas biso ba na mokili. Mais à moins qu'il faut respect ça là, ceux qui respectent ça, ils ont bien. Mais quand tu fais des choses mal, vraiment, ça va pas, ça va pas. Donc, on reste dans, dans ton, tu restes dans ton coin, moi aussi je reste dans mon coin. Mais il faut signaler que tu joues en générique au fait Makala Mingité, mais comme par hasard, on a vu un ami, un animateur qui évolue chez Déplick, Olongoli ye kuna, oye na ye mpa na yo, bosala featuring parce que yo obwakaka te. Bosala siko ndeni? Osengaki patron na ye mpo ozwa ye ou bosala ye ndeni? Fally aza animateur te, ya Fally aza chanteur, mais il y a des fois aussi pas participaka na baanimation, abwakaka. Nga sikoyo wana aza vie na nga ya idéologie, bato tu bayebi, bato tu nalaka na bango. J'essaye de faire un peu le meilleur parce que musicien, chanteur, oko rester kaka na chante, donc il faut toucher un peu à tout. Osengaki patron na ye? Aki mpe nga mo mpenza générique nabwakaki. Bon, kosenga to kosenga te, vraiment place mabe te, parce que boso balongoli ye mosala. Patron na ye, président na ye, Déplique aussi, c'est famille. Te, nalobi kosenga officiellement na kozwa etant que famille. Tala, ndeko na nga eza lokola nga na otonga ndako na nga, yakoya mpe koyede nga kopusela nga pusu. Est-ce que digital na roya na tout na ye non so asengaki tonso digital? Aza mosika te, aza ndeko. Digital, soki oya nanu, oya na tosola kasi nanga. Il faut tozala clair, alongona na mouvement na ye te. Président Déplique, napesi mbote esika aza, mais c'est un frère à moi oyo natutelaki tolo, ye pa tutelanga tolo. Donc na makambo na nga, il a toujours l'intérêt ya koya koparticiper, donc c'est pourquoi ayaki. Président Déplique aza, c'est notre frère, c'est notre président, donc aza na ye bana makambo na bango, il fait leur travail, mais wana eza kaka mwa nzonzingi ezalaka nango. Voilà, il aura juste songi songi ndenge na tia na kati, mais ça sert à rien, c'est pas grave. S'il est prêt, peut venir, toyoka ye pe, toyoka ye, et puis ça va vraiment faire plaisir na bato tu baolanda biso po ezala bien vraiment. Donc digital, bonsoir. Bonsoir, comment vous allez? Oui, très bien, très bien. Est-ce que digital, nakota maman drobi aux animateurs, c'est ça, non? Ah, ouais. Au bord et pas Déplique. Nakosi? Normalement, lobi yango. Voilà, donc oyo ndeko na osi yakuti. Question na ngai moko oyo namoni service ya beti beti mwa monoko. Parce que aotonga ndako, on a besoin en tant que frère digital pas tia moi pierre na ye pour ça appeler quelque chose de bien. Mais nous voulons savoir, est-ce que digital a demandé la permission à son patron Déplique pour osala mosala oyo? Ouais, c'est déjà fait, mon konzi. Et je profite à l'occasion de saluer mon boss, mon patron, que je l'aime beaucoup. Pomba Nias, papa on a brandé, donc que je salue, que Chabilé, qui toque, donc mon konzi, c'est au soleil, donc tout est bien. Mais est-ce que tu es au monde déjà au salaire déjà puis ça fait succès puis pas pas depuis qu'est-ce que tu okota nango comme entrée puis to matima sola biso? Ouais, jusque là naza en plein studio, naza na studio, naza na des génériques au mokonzi à offrir, hein. Single na biso zo bima d'ici le 20 et puis na album na naza pe na générique ya mobimba yanga moko o pomba nuance apesinga. Donc jusque là nazalaki vraiment na temps ya ko bosser non chic po je viens de Lina. Na bossé pe na chic moi makasi et puis ba frère na nga nde na ndo pesa pesa bango ba cri po biso famille eza ya ba animateur fort ala ndinga Sabalo Mascara et puis grand frère na biso Manyoko Fritz Levitiko azalaka pas président Robino et puis frère. Ok, attends, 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 c'est très important. Sabalo il pas Fabregas na Manyoko Fritz do bande na yo. Ouais, baza ba frère na nga, donc toza famille quoi. Voilà. On est a cop na biso, donc na ndo pesa pesa ba cri et puis na moi non siko nde siko faut na pesa siko makambo. Donc c'est un peu ça. Na banana nga kala na ba ve na nga je sac que je salue aussi. Ba ve belé ba ma sebele na pesa pesa, donc inutile ça marketing ba comme na bango. Néanmoins donc mais quand même ba œuvre on les a yo to yo kango pe pe pesa pe image moko que non digital Mais a pesa si na pesa da ba tun so na boki yango monte que Non, eza yo te œuvre na yo. Ya lokwa nde Bill Clinton aza wana tanga longwa maison menga to kende par na nini. Ba biloko na nga to na pesa bato. Pesa bato wana po. Ah, na pesa bato ba crébelé. Ba l'enfant des blancs, je vais dormir, je vais dormir mwana mundele. Kaditi, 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 c'est bon, je t'aime ba wa ba cri na nga. Na ye lisusu pa vi na nga chipoi. Entre Cole Marquez, c'est grave likundulu bef, wa ba cri na nga. Donc ba cri na nga et puis la tête est pour les genoux pieds, genoux pieds wa ba biloko na pesa pesa donc c'est moi belé belé, c'est pene belé et puis na ye susu na générique comme petit frère otobora pa fa. Ya pas tu wa ba biloko na nga donc c'est belé. Ah, yo na grand frère ya Sabalo. Ya. Siko si photo fana na biloko na yo mo parce que pesa et ça makambo. Ko yo moko za nango zo bimisa lisusu. Na bito ko sepelisa batu tu bolanda biso, hein, mo eloko moko pas bien voilà. Yeyi bango tu basalaki makita na kombo na yo alio balingaki osila me nzoka mwana Nzambe babosani ke Nzambe ndalobaka liloba suka na bomoi ya mwana na ye niase nalonga bango yoyo yelelele baza bajalu i i tokolola bango banguna na nga i shitake bobokata ye baza bajalu ah, karele samba skoti na lela ah. Mais semble obwaka kitoko edisita seuti abwaka kitoko. Aza talentueux, c'est pas pour rien. Donc nga rayon na nga biso toza ba idéologie mo tanga na biso ke ya Fally, c'est mon mentor. Ya bosara aza na bosser ye moko puis atralingaka otravela ba bosser nga pe siko nasala bilo mo boye na bosser na ba bosser. Yango nakoloba mpe susu par rapport ya eloko oyebisi ngai bapesi oyo générique. Ngai ntango ezanga mpe yango bapesi oyo générique. Bon, j'ai douté, hein, après savoir koyoka yo na bi, alors moi tu as mérité, hein. Merci, merci vraiment. Omoni boulot toloba loba so trop te. Po bango tout bayebi ke nga leka bango. Po nga pesa bango ba cri ebele. Nga na messager na parolier. Et puis nga na pesaka cri mutu kati suka. Moi ba cri mususu ezalaka ba pesa ka bongo yebe licence nango te. Nga to na sala cri na sala ka ya lokola. Ale pomani yanze papa tala baka belinga mbongo na fongola na tala na katse mbongo ya Mobutu emalika bongo kamwa na balola na nsima bakoma tiyo kolela lelele na suka mbongo badesina mokomboso atsa boye toke nga ngidinga bamama bozoteka na kwa info botalaka mbongo ngidinga po ntango mosusu ekoki kozala nango mbongo akala nga ngidinga misisien babambi yo mbongo fotalaka nanu nga ngidinga po ntango mosusu ekoki kozala nango mbongo ya Mobutu nga ale boloke misi iye bakoyanganwa wolololu bakoyanganwa maestro kipembe na ngai oyo. Digital, digital. Mais koyoka yo oza na ba au travail ba nani na musique bien parce que musique yo tozosala lelo toujours ba mentor bazali ba exemple même pe na métier na biso ba journaliste, il y a toujours des mentors de gens qui nous ont inspirés. Koyoka ko sikoyo oyoki mingi banani bapesa po oya na nzela ozoya po nzela ozoya nango blague te, hein. Ah, yo sikoyo oyoki nga lokwa bana selo oyo. Ngai soko ntina vandi ya nayoka yo nalinga nayoka yango epa nani bon donc on va boloke ayaka mpe boye voilà. Namona lokwa na na boloke. Oui, il le sait bien. Namona lokwa na na boloke, namona lokwa na na ekwa. Voilà. On comprend. Omoyeke na tape à côté te. Te, là c'est vrai wana yo ndenge olobi mais nga mpena na bulaka mingimingi bango te quoi mpo nga banda da kobule afa bango. Na banda da kobule afa bango baza bafrère nalingaka bango trop baza mpena na linema oyo nga alingelaka mais néanmoins na bula mingi idéologie ya bave CNN bave Bill bave brigade, hein? Soki nake lisusu ba bave na nga nani oyo, ah, ve na nga Eclipse mosusu siko nasangisa nuance na bango tout nasalaki nga ataka nuance ki digital mpo baza ba icône, hein? Omoni bave wana ba mystique donc soki oboya bango wana ça n'engage que toi mais nga mpena natala bango nayoka bango nayoka ba nuance ba timbre na bango ba cri na bango nde basukisaka esalanga sikoyo grand moko boye nakende bon lokola nayoki bavie oyo abwakaka bo abwaka be nasangisi bango tout nabi bon nasala sikoyo kingai. Mais s'il faut dire quelque chose bon, par rapport ya nini ya intervention dans l'émission vraiment tosepeli mais toza mpenza na besoin non parce que ton générique wana ekobima toza na besoin na yo oyo ozoboka pa epa ndeko no Seroti mais aussi du générique oyo oboka epa de plique ntango mpe kobima tozala na besoin na yo parce que tomona déjà baclip ezosalama déjà na bayoutube tomona déjà bafoto ya baclip mais s'il faut dire quelque chose de dédicace bato to bayebi aussi il faut le remercier oloba nini? En tout cas, rien à dire, sauf kaka bapesanga susu. Appui na bango esala ngai normalement un grand plaisir. Coup de pouce na bango, bapesanga ka chance. Rendez-vous ezalaka na bafle. Omoni nakoloba loba loba boye bato mosusu omoni kisasa oyo bateti bakoma trop. Aloba trop, abwaka nini, asala nini, oyo ayebi ayebi. Zaba motu zaba valeur donc. Rien à dire, ngai ezaka boulot. Oyo amoni ke azalaka danger, oyo amoni ke apesaka makambo. Amoni ke oyo makambo ataka niansa oloba eza yango te. Aluki yo Scotty. A contredire ngai donc yo bengi ngai yo bengi ngai ataka ye ndeni moto wana aboyaki passe mission moko boye ngai na ye tobwaka ata 50 cri 50 cri mpo ngai azalaka parolier ngai natekaka nde bacri donc ngai na na animateur moko ta kotelemela ngai bayebi baoyo tu bino bobangaka wana bayaka na palin bayaka mpena na palin baluki ya Jacques Egonga architecte Bobo Katai bengela ngai na ataka nuance aya boye Alain Serotibi Rachel ya ndeni bengela ngai na Jonas Maestro Kipembe aluka taka Po po maestro kipembe nde tozalaka naye na palais à tout moment ye nde pena yebi nga so na bi toke boye toke boye toke boye toke boye donc c'est un peu ça eh, donc soki amoni ke aboyi nga nalobi ke ataka nuance nga yeyo bino tout ba animateur oyo bozwa ba cri pa na nga oyo boyebi boyaka natekelaka bino naboyi na nga makambo wana naboyi bo excuse nga donc naosala makambo te naoteka susu te naoteka pena su te architecte bobo katai ayebisa nga taka Koteka susu te zala zala sala makambu ya pomba nuance oyo ndeko na nga frère na nga famille na nga donc tango abenga nako hésiter te pomba nuance ayebisa nga taka non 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 faut aider wana ndeko na yo yango moni na ye donc sa kobanga sa kolenga oyo kindroki te bakolekela po nga alekaka bango soki baboyi tobwaka na bango kaka moke ata 10 cris ya sika oyo no bayoka te. Merci beaucoup digital donc na sepeli na participation na yo donc bonne chance. Ouais, en tout cas, nga nde na remercier yo Scotty. Ouais. Valeur na nga ezaka boulot na ngai. OK, kitoko, merci beaucoup. Mais c'est outil. Ouais. On est déjà talonné mais s'il faut rappeler ba numéro na yo pe osala bien parce que de gens tous ces gens ba producteurs ba mécènes o ba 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 na mutema wana ya soutenir ba soutenir ba œuvre osala. O yebisa bango noni. Ouais, non, osengaka bango vraiment baya envers biso ezala bien ils sont les bienvenus numéro na biso eza plus 243 0900 49 56 85 plus 243 0900 49 56 85 toza na batravail toza na makambo na biso donc baoyo bamisaka mpenza balaka na bango na makambo ya ndule baya vers biso basoutenir biso toza na besoin coup de pouce na bango mpo tokende liboso ya du talent donc il faut ezosenga baallume yango kua mpo ezwa fe ezwa non ezwa g donc nga moko na bamasa toza na bango il faut ya remercier aussi ces gens qui t'ont suivi. Si merci beaucoup na bato tout oyo basoutenir ngai oyo bazocontinue soutenir oyo basoutenaka ngai na prière physiquement, moralement, spirituellement. Donc, entre autres vies, nanga Jacques Egonga, enfant sacré, Rachel Mozembe, Cissé Aponda, Yasakina na Londres, donc Anne Mangundu, Caprice Tissa Milambo, Massa Nangai, Digital Fansaka, tozalaka à tout moment déjà. Donc, tout ce qui fait pour moi, c'est déjà bon. Donc, et puis les autres, la PCP, mokolo espace oyo esika toza na minute oyo le grand prêtre patron wa kanga na baombu na beau marché architecte Bobo Katai puissance donc vie wana mystique malheureusement aza na voyage so azalaki olinga osepela naleli sans oublier ya Jacques Egonga enfant sacré donc bavia bongo baka mibale te naleli napesi bato tu mbote balingaka nga mbote partout na monde Princia Archange Olivier Dumu le big producteur donc oncle Prosper Wenge masa na nga Anouchka Liyongi Yambangi Sosten Cédric Mukadi napesi bato tu bamasa tu ya ina. Dans une émission on peut pas aussi remercier tout le monde. De tout le monde, donc, Bogar, Stella Katalaï, Chimène et puis Kevin Ebon mon ange. Merci à tout le monde. Mais rappelez nos numéros Soufia Souka. Numéro nanga vraiment ya Souka na rappelé donc eza plus 243 949 56 85 plus 243 949 56 85 donc so benga na WhatsApp, Instagram, Facebook okozwa nga na Facebook nango obeti kaka. Alain Seroti la merveille. Instagram obetika Alain Seroti omona nga. Et puis na YouTube obetika na bengi bato ebele ba s'abonner. Chaîne na biso eza kaka Bodomoni TV. Donc okoti s'abonner omona ba image tout. Ok, merci beaucoup. Donc, Ok, donc on est déjà à la fin de cette émission parce que talonné déjà par le temps. Je dis merci à Cédric, le professeur des élèves, sans oublier le boss, lui-même le boss, donc ingénieur Afngindou. Donc abonnez-vous massivement dans cette chaîne, donc Congo Promo Télévision. Donc abonnez-vous et bonne suite de programmes sur cette chaîne. Au revoir. Jésus-Christ est le même, hier, aujourd'hui et éternellement. Amen. Oh, poussons des cris de joie. Des cris de joie. Poussons des cris de joie. Des cris de joie. Oh, des acclamations. Des cris de joie. Oh, des acclamations. Des cris de joie. Oh, Jésus, oh. Je vais te louer. Ah, Jésus, oh. Je vais t'adorer. Mon bouclier. Je vais te louer. Ah, Jésus, oh. Je vais t'adorer. C'est toi ma protection. Je vais te louer. Ah, Jésus, oh. Je vais t'adorer. Mon rédempteur. Je vais t'adorer. Jésus. Prince de paix, c'est lui qui donne la joie. Des cris de joie. Des cris de joie. Entre dans son palais avec des cris de joie. Des cris de joie. Oh, des cris de joie. Des cris de joie. Oh Jésus, oh. Je vais te louer. C'est toi Jéhovah Jireh. C'est toi El Shaddai. C'est toi Adonai. Ah Jésus, oh. C'est toi Jéhovah Tsidkenu. Ah Jésus, oh. Tu es tout pour moi. Avec toi, nous sommes plus que vainqueurs. Jésus, là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Oh là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Oh. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit dans les livres des souvenirs. Mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit. Et là-haut, là-bas. Et là-haut, là-bas. Analini nakende na nga. Epai ya Yawe. Kuna kufa ezali te. Kuna mawa ezali te. Kuna bisengo na feti. Elongo na banjelu. Tokoyembela Yawe. Kuna nzala ezali te. Et là-haut, là-bas. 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 Jésus, sauveur de l'humanité. Mokonzi ya bakonzi. Nkolo Yesu mataki na lole, ake kobongisa esika. Tina na biso molimo zatu, po bakosolaka biso. Lole, lola, nga nakokende lole. Lole, lola, nga nakokende lola. Nakei na ndako ya papa, nga nakokende lole. Ceux qui connaissent ton nom se confient à toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Elohim, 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 Massia, Elohim. Elohim, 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 Massia, Elohim. Elohim, yo nde. Nga nayebi elo yo nde mama ya bana ye natika ambiance kolanda yo eloyi naboya mokili nalanda Yesu eloyo nga naboya bambiance koluka Nzambe elo mate nyonso nga na losambo elo nga bafinga batonga nga na etandase eloyi nakenda mangengenge koluka Yesu elo nga na mataluzizi na koluka Nzambe eloyo amekeli nyonso nga na solution elo nga bafinga batonga nga nalanda Yesu eloyo yo nde papa ya lola Nzambe ya bikamwa eloyo Nzambe olobi nini Nzambe ine. Hey, Jésus, Kolo, Adonai. Yo malelele, papa na loleyaka. Oyo inabelelaka yo butu na moyeyaka. Oyo malelele, likonzi na moto eyaka lele. Oyemba oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe ya solo. Oza Nzambe, yo nde papa bana. Oza Nzambe, oza Nzambe ya solo. Ah, Yesu azali Nzambe oyo amina lele. Yesu azali Nzambe amina lele. Yesu azali Nzambe oyo azali Nzambe ye azali Nzambe oyo azali Nzambe oyo. Basorcier boyoka, bamagicien boyoka, bafranc-maçon boyoka, azali Nzambe oyo. Ntango botumboli Nzambe basakoli, botumboli Nzambe basakoli, botumboli Nzambe basakoli, botumboli Nzambe basakoli ya bantoma ye. Nzambe ya lola, Nzambe batoma ye, Nzambe ya bongo, Nzambe batoma ye, Nzambe Erike Wawa, aya batoma ye, Nzambe likambo. Ayango botumboli Nzambe basakoli, botumboli Nzambe basakoli, botumboli Nzambe basakoli, botumboli aya batoma ye, Nzambe ya lola, alola na ngai ye, afungola lola, tomona likambo ye, afungola lola, alola na ngai ye, alola na ngai ye, tomona likambo, afungola lole lola, Yawe lole lola, Yawe lole lola, Yawe lole lola, lola na ngai ye, afungola lola, tomona likambo, Nzambe oyo ya lola, ah Yawe lole lola, Yawe lole lola, Yawe lole lola, Yawe lole lola, lola na ngai ye, afungola lola. Bongo te wili ye, bongo te toka ye, majoli naleli ye. Ah, wili ah, etoka nasengi pardon kosala bongo te. Bana Congo, bandeko na ngai tout, je vous demande de vous abonner, bosomba décodeur wana mbangu mpona kotala babiloko tout ya mboka mpo bozala informé à l'heure. Sepela TV na bandeli bo Sepela TV, décodeur ya Sepela TV, bachaîne tout ya Kinshasa, bachaîne tout ya Congo, bachaîne ebele ebele buke na yebi kutu te soki nyonso baclip ntango ozobima bozotala. Donc bainformation nyonso ya mboka, ya politique, ya culture, ya sport, ya santé, ya nyonso. Donc voilà, idéologie ezalaka Sepela TV.